Toi, personnellement, quand tu te regardes, ce que tu es aujourd'hui. Na mokili mobimba, na peuple congolais d'abord, parce que bango nde bapesa nga vraiment chance ebele. Et après so nazongi pa maestro Fabregas qui est mon papa, et puis koko na ngai Werrason. Qu'est-ce que Fabregas a amené en toi? A forma yo? Te, aforma ngai te, mais apesa nga sens à vie, encadra ngai, apesa nga baorientation oyo nalia nango te, koyemba na nga oyo nalia nango ntango nautai na ndako na oyo naa nango lelo ebele eza oyo nayekoli pembe na Fabregas. Kasi formation nyonso yango wana. Te, ya formaki te. Oh. Nazoloba bien. Formation eza nini? Formation eza mpena moto ayebi eloko te, yo ozwi, obandi. Non, tokenda formation, oyebi déjà mwa eloko. Ezala bongo. Mais bien sûr. Bon, nga mpe mambo ebele na oyekolaka na plateau. Non, centre formation et classe, doit apprendre. Okomi licencié, okomi gradué, osilisi, après balobi na yo eza na baoluka ba expert comptable, mais eza na formation moko eza. Ok, bon, soki mpe eza bongo, seki maestro Fabregas aforme ya ngai. Donc a formateur na yo. Eh. Tu vas nous faire plaisir, vas-y, on a quand même envie de t'entendre chanter. Elenge ya pamba, nzoto mabele ya pambe, bituka bandako nyonso ekotika. Mokili yangani eza nango ya Nzambe. Tala lobi na yo, liwa eza pene. Batina motema bilandi na ngai, Efraim na ngai, tokolela pape mokolo nakowa. Maestro na ngai, kobosana te misala na ngai na Villanova. Ozongisa bolamu na ngai epai ya bandeko na ngai. Aike mawe mawe. Bakosomba bilamba etalo mpe na matanga na yo ya papi, bakosala tapage mokolo nakowa. Naliaki na bango, namelaki na bango, mokolo liwa nanga basusu balali na ndako. Lobi basusu bakobosana bana na ngai, bakoleka bana na nga, bakobeta bango kara. Lokola nasala bomoi, tika nabongisa avenir ya Miradine, Efraim nanga. Bobe mawe mawe, mokolo liwa ya ige. Bokesani ya moto ya mbongo na ya mobola na se ya mabele ezali te. Bokeseni ya vilain na bokare na se ya mabele ezali te. Bokeseni ya liber na bamusicien na ye na se ya mabele ezali te. Akaye a biso bayoka, tozowela nini? Mokili yangani ya Nzambe. Arno wambi lona malamu, lobi okobuka malamu. Bongisa bizale, olobi eza ya Nzambe. Moninga nanga, jalousie na yo okokende wana? Ah bon. Déjà soki reconnaître oza collègue ya bahéritier te, bafabrigas te, donc Wera aza neti papa. Koko. Koko. Moi, j'aime bien ton sens d'ailleurs, il y a humilité, mais après, quand tu regardes les commentaires des gens, eza nango eloko mpe ya obomba te, tu as été invité par Werrason. Oui. Chose normale, un koko qui pense abenga koko na ye, c'est déjà quelque chose de bon, de plus grand. Tu arrives, bapesi yo tenue olata, mais pourquoi est-ce que faut bato mosusu bainterpréter yango bien te, genre fallait pas olata tenue wana? Personnellement, tu te dis quoi? Ah, nga premièrement napesa d'abord koko na biso Werrason merci, et puis bafanatique ya Wenge Musica Maison Mère mobimba merci, na ba master, ba grand frère. Ba Sankara de Oui. Kunta. Voilà, ya Maison Mère, napesa bango merci. Et nga so nalataki tenue. Parce que nga naza leader na kati ya Wenge Musica Maison Mère te. Ok. Ki leader na ngai epa koko na biso Werrason ezo ata kutu un quart ekomi te, ezo pese kutu te. Donc ngai, koko na ngai Werrason alingaki amettre nga en valeur devant bato. Ndenge nyonso ya koloba na ngai, nasala na kosala, parce que niveau oyo aza nango, kondima koyembisa na motu lokola nga na album na ye, et puis koyembisa ngai na live na ye bongo, c'est que ana considération. Ngai nde motu nazo bénéficier plus epa na ye, ya obénéficier na ye te epa na ngai. En fait, ye azomona nga kaka produit, produit eza. Azo bénéficier aussi quelque chose. Ne te sous-estime pas. Ça, au moins, je vais quand même te le rappeler. Merci. Voilà, on appelle concept na wana oboya yango te. Et ça, concept KT. Et ça, un rappel. Eza normal, voilà. Quand tu viens sur ces plateaux, cela veut dire qu'on a de l'estime, on sait comprendre, bah, téléspectateurs, bah, vandi, bah, Hollanda, yo. Donc, tu ajoutes quelque chose. Ok, merci. Obakiseli nga eloko mpe nayebaki te. Amen. Donc ko kozala leader, nga na leader ya bamusicien na nga, na leader ya Nicodème te, naza leader ya Café Room te. Nde nauti oloba, bato lokola bacafé Room, banicodème, baigo sente, bango babanda carrière liboso na ngai. Bato bamona bango na batv liboso na ngai, basala bamakambo déjà na mboka oyo liboso na ngai, avant bato bayeba ngai. E lelo so totelemi na bango, tolati ndenge moko, esala nini? Esala eloko te. Mais yo, comme déjà patron ya groupe. Nga nakomi patron ya groupe na nga, komona yango Les Adorateurs. Bango baza nanu bapatron ba groupe te. Eh, bango baza mpe na bapatron ya bagroupe te. Donc, Mais yo na bango, nani aza na pas d'avance? Pardon? Oyoki bien. Nayoki te. Naobandela te, basamba na bino wana. Te te, nayoki te ya papi. Nga na petit na yo, nayoki te. Mon frère. Bengai kaka. Nga na Yoka frère baleki na te ya papi. Nga na frère na. Eh, Ok, banicodème babanda avant yo. Eh, Lelo yo oza patron groupe. Eh. Bango bazodépendre na groupe ya bato. Eh. Parce que yo na bango, nani aza na pas d'avance par rapport à vitesse? Non, ko kozala Te, eza nango mpe question nazo moko. répondre Eh kasi oui. ya papi, oui. Ya Kozala patron ya groupe elingi oloba te ke oavance. Oh, mais ozofuta bato te. Tozokende malembe. Eh. Ya papi. Eh. Kozala patron ya groupe elingi oloba te koavance na vie. Nzela na Eza na bapatron ebele lelo ya Mon frère, bagroupe za no clair, ozokende gauche, droite. Bazokema nayebi si yo omona aza ta na position te. Neti nani? Azo envie un mosusu, kutu musicien mo abetaka na orchestre mosusu. Neti nani? Nga na yo toza témoin. Neti nani? Napesa exemple kasi ya Oui. papi. Nga na yo toza témoin awa na Congo. Héritier Watanabe, ntango ando abeta na Maison Mère, oyebi combien de bapatron ya bagroupe oyo ye asala bango mpe boye, oyo banda mpe koenvie? Na Eza boye. kutu eloko tokobomba te. Neti Topesa nani? exemple. Nani? Hein? Nani? Mpo so ezalaki bombela, tikala mpe kaka na groupe. Ndeti Yasser Arafat. Oh. Eh, ye mpe azalaki leader, azalaki mpe na groupe na ye. Asali. Est ce que akokani? Aza musicien, ando ayemba mpe ya biso mpa Maestro Fabregas. Alongwa, ayemba ayembaka Ta kote omema. Omona, omona, omona wapi Fabregas? Eh. Apa oyo olongwa mpa Maestro Fabregas, asali orchestre na ye mpe na Matete. Eh. Akomaki patron, mais Héritier Watanabe azalaki kaka Akomaki, donc aza su te. Atikali mama musique. Vie akoma opesa biso kaka baplan ere mo oza na mwa nzembo oyo aoriente yo. Eh, mais atikali mama oyemba mpo motema nete me ezalaka bien. Amoni nzembo mosala yango ya na bademon na kati, ezobebisa motema, atiki na ye. Donc elingi oloba te soki lelo nga naza leader nde naza nakomi avancé koleka banicodème ou to koleka. Bon, après différence nayebi te. Otuna nini? Na vie sociale, na art, nayebi te. Na nyonso, ntango babenga bino baleader, babenga bino baleader. Côté ya art, so nga naloba naza avancé, naza avancé par rapport ya nasali kaka album om su Nicodème na asali yango te. So toke sikoyo naki ancienneté, ye aza ancien na nga, malgré nga na bandi carrière en solo liboso na ye, mais ye mokili eyoka ye liboso na nga. Akenda poto, abeta, nga nano nabeta te. Non, nakenda te. Nde mona bacafé Room, ntango bango bayemba ba ingalelelele maye, biso na bandako totala. Donc Alors maintenant, tokabona ngo 50. Ntango ozalaki na ndako, lelo si tu dois faire analyse wana, o conclure, c'est-à-dire réalité ya vie eza nini? Réalité ya vie, vie déjà toloba eza na basurprise ebele. Réalité ya vie eza kosous-estime motu te, respecte kaka motu, considérer motu, parce que lobi eza ya Nzambe. Nga bakatanga na Wenge Musica Maison Mère, naya mpe na test boye, bandi qui t'aime, qui te veut pas pas bima. Mais lelo bafan. Wa bafan, mais lelo Orappelaki on de la forêt na live wana te? Nayebisa ye koko na nga, nalobi koko na oyembaka nzembo mpo bakatanga na nzembo, bakatanga na nzembo. Donc mais lelo Eh, Nzambe asali quand même grâce. Et puis bakati ya ngai mpe ezalaki mpe avec raison. Peut-être nayemba ye mabe. C'était quoi? Peut-être niveau nalai nango na moment wana eza oyo na nango lelo te. Na moment na misu na comprenait na musique bien te. Lelo Très joli. La belle Yvette. Moto na moto na moto na ye. Hein. Vola tiola. Ah, ngai ye. Nalingaka kozemba koyemba nzembo oyo parce que yango nde ekataka nga na wenge. Papa kulutu. Qui t'aime, qui te veut, moto mazo refuse. Qui a vu de tosi, problème si problème. Epai na ye, apesaka yo bolingo na kasa. Tellement amour aveugle kuna ndo perdaka ki autorité ya mobali tu. Angaye, bela bolingo munaka bela yo. Ozotia ngo na kiyungul, esala rien. Nakokaka kutu teke yosilika ma motema pasi ebela bavaler mamude kuvalide de l'autre côté koswana na ntongo kokuna na pokwa soki nalobi a akomaka ntina w angai ebela bolingo yango nakabela yo lokola mesi azosokola bapostolo makolo talani talani kosukola na mbula eza sinoni ya kosilisa posa ya mai te. Mon bébé, sois peta ya kokanisa baba mama kovokanga yo lokola istabwange na mama olivier libala bosembo. Kitio. Dis-moi, est-ce qu'aujourd'hui, ça t'arrive, il y a qu'on un peu consciemment, que tu te dises, enfin, je suis leader aussi de mon groupe? Oui. On va appeler la Bela, on a leader, il y a groupe nangai. Ça l'a rappelé bien. Tu te classes, dire aussi, bah, Fabregas, bah, bah, collègue nanga, bisous, bah, président. T. Ah, comme nous, on a niveau en atteint. C'est quoi la différence? Différence, c'est ça. Oh, bango va prouver. Non, non, je préfère bango ba benga collègue na bango. Mais ngai na ko benga bango collègue na ngati. Ba tout le rôle ba Fabri, ba maestro Fabregas, Berité Watanabe. Qui encore ba Déplique, ba Robino Mundibu. Baza ba bato ba bandi carrière en solo liboso nanga. Ba na ba maîtrise makambo mususu o ngana na salle yango te. Donc Innocent Balume pe a collègue noté. Innocent pe a collègue nanga te. Ah non. Ah likolo te. Okay. Ya banda déjà. Yo koza banani. Ngana nanga ka inana. Ngana ka mwana moko ya inana. Ba parole ya mona gardara na be mission et a changer. Hein? Papa, ero ba assumer. Ah ozo ndima ngo yo moko. Ce mission mususu aleki awa alobi wana collègue na biso tata petit na biso bani musique awa et koma wa alobi mabe. Innocent. Tant on ba déplique ba robine toi ba âge moko. Na ba âge, toi ba âge moko. Mais na musique début neto bandi ba carrière na biso en solo. Bango baza bato ba bandaki liboso na ngai. Bango bana ba 4 ans, ba 5 ans. Innocent ba Ba lume. collègue na bango te. Ngai soki bango ba obenga nga collègue na bango, wani sanga bien. Yo moko mibenga. Mais ngai mona bika bango ba ba ancien na nga, ba ba mbiaka na ngai. OK. Donc ba na place na bango oyo no garder bango wana bango baza wana, biso toye na ba sima na biso. Que ça soit ba niveau na biso, que ça soit ba savoir na biso. Mutu na mutu ami classe à place oyo azali. Puis ya papi boy da biso biso ba leki na biso na bino kasi tozo ya lelo, botalitsa biso peke te yo wana classe oyo. Intel na classe oyo. Bondi marape. Ben voilà, biso nga no. Est-ce que la classe na bino za banani? Lukela nga bana classe na bino ta mibale ka. Ngai biso toza ba ngai ba ba Gianni Pacha, masala nga otsolongwa ba vena biso fe rigola, ba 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 bébé Bouchou, ba ba Materazzi, ba acoustique 10 à match. Ba Giscard Zanotti. Wana nde Groupe na bino. Wana bato Wana ba collègue na yo. Wana ba collègue na nga, bato tolongwe na bango. Sikoyo na ba collègue wana nyonso cité wana, banani selon yo omona bo marché na bango mpe ezosimba? Non, biso nyonso tosala mosala bien, sauf que eza na bato mosusu na babimisi mpe baalbum te. Nga nabimisaki album, nabimisaki sept titre. Nzambe asali nga grâce, bato bayoki yango nyonso. Bamaster mosusu mpe baa na studio, baotravaille. Neti namoni, nayokaki nzembo ya bébé Buchu, ayembeli ve na biso Willi Musheni. Kolela oyo, kolela oyo ekoma momesano, kolela oyo Willi obengani ngai, yaya e, yaya, yaya e. Nayoki acoustique aa na studio, nzembo nene ebimi te, mayemba nzembo mo bambanda naboyi maladi ye, bambanda naboyi maladi ye, parce que nga nalandaka, natalaka mpena bandeko na nga trop bien na Materasi. Aa nzembo nini moko abimisaki? Bo baningano oyo bolongwai na bango ndako moko. Oyo naotanga bango Materasi, ayemba nzembo elikya na ngai ya suka epai na yo, esika moto akufaka moto azangaka te, yoka mawa nadiba ometo, yoka mawa. Bien affilé. Une année après, ouais. Aujourd'hui, tu te retrouves où? Tu te dis quoi? Fier de toi? Ça va? Orchestre Esco Evandi? Parce que moi, on attend une année, tu vas me préparer en Ngouloumi, à Bandaro.